Merci Nabilo Batubazuli Bakou ya kolanda biso na mokolo molelo na ezui ezali bongo branche moko to tchano océan du Congo Chana Libération et siko to zara ba peuple congolais et sika oyo to betaka mpoke et siko to ali ko sala éveil patriotique et siko to zali bongo ko conscientiser peuple congolais ko sensibiliser ko mobiliser ko longola peuple congolais na bolema et siko to ali ko tchali tono na nzete po ete to benga yango malamu et siko to ali ko sala mosala ya Jean-Baptiste et siko to ali bongo ba sinzili po ete na ko yibisa bino ete ngonga ebele mitola tamola to mwetumba to bundela mboka la biso totala likambo ya Congo lokola likambo ya moto mosusu te kasi ekopela nde moto epai na ondeko telema oboma moto pe o repousser yango epai banguna pe to ali ko pesa bongo malako epai ba Kongo mani pe ko mi pesa bango motema ya bondimi ya ko yebisa bango ete lisekwa ezali bongo telema ferme et fidèle ndenge bo bakalo ko tel français ko pata te to telema lokola bakuki na poste na biso po ete lisekwa ya Congo ezali vraiment koya PSE pe tozali bongo komo kundola mai o nkoko na biso laboraire alobaka na biso béché fouiller ne laisser ni place que la mer repasse ezui partout dans le monde ezui likambo la motote Chana Libération et lobelaka bino bo solo na tango oyo esengeli pe na ngonga yango to tekutela ka monoko te pe lokuta e ali bongo ya biso te po ete polende ezali kotambusa biso ezui ya mokolo malelo to ko panza poke to ko beta to koloba manso oyo bato bali koloba la se alibeka. Je m'informe et je me cultive rien que pour vous informer. J'aime dire tout ce que les gens disent tout bas. C'est pour cela que je suis océan de la presse congolaise et balé oyo et boyambindo. Bande ko balandi toki manalombango na congrès ya mwanambuka Martin Fayulu Madidi président ya SID wa pepa ibali bongo na kisangani pe atondisa maki penza na sayo motema pambate ye azalaki bongo bisika oyo pakalumumba hein père de l'indépendance bisika oya pesaka malako pa tombola ka mongongo na koloba ete Congo ezali ya biso esengeli to bundela yango pe atondisa mi penza na sai pona koloba ete yepe azuli baku malamu pe bayambie penza ya koleka pambate kisangani elela e utakala kala tango to salaka mapona mabiso na 2018 on alobaka mapona ya césarienne mwana mboka Martin Fayulu Madidi président ya SID ezali bongo mbala na ye yambo konyata makolo tango tokelaki na maponami na babotolaki ya maponami na ye pe na lelo tango toko kende pona kozongi bobele na maponami yango kasi maloba maye mazalaki penza ya kitoko makasi mwana mboka Martin Fayulu Madidi président ya SID alobaki bongo Congo bomoko Congo ezali bongo bomoko alobi aboyi makambo matali komo kabwana ya République démocratique du Congo aboyi bongo bilo boko benga lopota na lopoto plutôt balkanisation azali contre yango pa tombola ki mongo koloba ete moto oyo akosala mabe akoki bongo kozala moninga wayo te alobaki na lokota el français était partenaire alobi moto oyo akosala mabe akoki kozala partenaire na ngai te asalaki bongo komiko kisana mwana mboka Félix Antoine Chilombo na maye oyo akomona ete M23 ezali bongo ba polisia tope ba fabo ya mwana Rwanda kasi eko bundisa biso ya azali ko kende koyoka kala bango ko swana bango pe moto oyo akokama bango kotinda bango ezali bongo Kagame boko mona ete bisika nyonso mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi akokende e ali bobele ankala kaka Kagame akozala pe na ye yango na Martin Fayulu Madidi président ya SID atalaki bongo alobi te ko simba te moto oyo akosalanga mabe ngana yetu kopesa na maboko te kasi mwana mboka atikaki bongo te lokola bakokende na boyoka na bango po ete babimisa candidat président oyo bino boso boyebi ete SID et tomboli bongo mwana mboka Martin Fayulu Madidi oyo azalaka na 2018 candidat unique ya lamuka oyo ekei checho pe lamuka lelo esili kosila moto na moto azongeli ngambo moye bomoni ete na ngambo pe ya Nouvelle-Élan tokozela pe congrès na bango po ete bango basi bamibelaki oyambo ete son excellence honoraire yepa kozala candidat président de la République na ngambo ya Nouvelle-Élan kasi lelo na banzi ete na miso penza ya pole tola tamaneti te ete batoloba so bayebi ete lamuka echechomaki pe komba ya vérité des urnes ezali lisusu te pambate président ya SID mwana mboka Martin Fayulu Madidi atombolaki mongongo koloba na bato ete apesi mbala oyo mbako tope mobeko ya koloba ete na 2023 soki bongo moto oyo peuple akopona bapesi ye maboko ete moto wana babimisi ete etumba ezala
na banzi asalaki bongo na komikanisa na ye moko po ete azali na kolika ete ye akozonga bobele ne bonga wana lokola Kabila asalaki nyamu na kopesa Antoine Tshilombo maboko kasi ayebi ete la 2023 ekozala bobele ye yango alobaki ete soki baponi ye ete babotoli lisusu to koyiba maponami na ye en tout cas la 2023 akolala lisusu pongi te ndenge alalaki na 2018 kasi wana esengeli peuple atelema kasi esali mwa pasi na bayike pamba te komona ete vérité des urnes bemba alobaki yango kala ete vérité des urnes ekufa bakongomani nyonso batalisaki ye mandoki kasi lelo président esidi alobi vérité des urnes ezali te kasi tozela bobele 2023 yango bato batuni balobi mama océan iyo tondimi makambo la kasi na 2023 nani akolika ete président esidi mwana mboka Martin Fayulu Madidi kakozonga bobele na bokonzi pamba te basili bakabwani moto na moto akokine pe kotia ye mongoloto na ndenge na ye wani ali pasi te est-ce que ali maloba ya malamu to pe peuple congolais alalaki kaka pongi ya babebe ezali bongo mituna bino boyanola mais na boyo kaniboye na nyonso lobi Kongo bomoko bato basepeli kasi mwa pasi po ete apesi mobeko mais apesi yango na 2023 yango bato bamituni est-ce que maponami ekozala mama océan betambela maloba to monoko ya mama océan kasi maloba eza yete ezali ya population oyo batuni motuna balobi kasi sikoyo tobundelaki nini bayike oyo bakufaki lokola bakalala baliki molope bali bongo na boloko bato bazwi ba masasi récemment awa bomoni bandeko bakosenga baleka letando eke kasi tokolinga kotala ndenge ni tokosala po ete bakomi kotraite biso pe bato mabe po yazali na pasi tobwaki ye mais tokotala kaka ke chaîne oyo pe bakolukela yango ba problème boloko ezali ya libération tokobwaka pe bakongomani te tokotala na équipe soki tokosala boni kasi lelo oyo bato bayike ba oyo bakufi na etumba ya vérité des urnes bato bayike bakufi na bamarche lokola barosi paluku ndekolanga defao bayembi oyo nyonso bayembi po ete bayokaki pasi ya komona ete Kabila koyiba maponami oyo ya Césarienne pe kokaba yango epai ya mwana mboka Antoine Félix Tshilombo kasi siko bato wana lifuta na bango lizali nini na bangelo bakolela baline sengo siko na 2023 soki maponami ezali te c'est que mawa ya bato wana eleke kaka boye vérité des urnes ebungi tokobundelaka yango te tozali siko nde kozela maponami ya 2023 obandeko bino bato boyebi komanyola malamu tango mususu bandeko bayoki malamu te tango mususu pe bakotoli te maloba ya président ya SID mwana mboka Martin Fayulu Madidi en tout cas ekosenga na bino penza bondimola yango malamu po ete peuple akufi pasi pe azali bongo komolela koloba ete bayike bakufi pe bayike batike na bankole kasi etumba wana epesi bango eloko te bakomi na bango kozelaka 2023 kasi soki tokei na boyoka ndenge Vital Kamerhe akobana déjà kokutisa bato na dinika dima po etumba yali pe kuna po ete yepe soki tokei na transition kosala bongo premier ministre donc lokola ya zalaka pe na misala malamu ya kosala na République démocratique du Congo ali bongo les pacificateurs ye wala pe abandi bongo kosala pe mosala moye po ete baki na négociation yepe azwa mwa miele na ye na bisiko akotela ki boloko kasi soki mapona mazalité ekoleka boni na République démocratique du Congo est-ce que tokobunda to tokozela kaka maponami po ete guerre na este bandeko balandi tokei na lombango maye o makotoka na parlement mboso kudia kwanga atelemi koloba ete M23 ya solo ezali bongo Kagame nde akotindika bango po ete baboma biso boyebi ete na mikolo o mileka ba député babale ba rwandais babundaki na kati ya parlement po ete moko na moko akoluka limitrophe na yeba kota te kasi na sima bayaki kotembola bango balobi ete bazali bamwana Rwanda kasi tikino lelo bavanda kimia kaka mboso kudia kwanga président ya parlement yepe kaka alobaka lisusu ete na ba peuple congolais ke ba député ya este bozali complice maloba onekenda kasi lelo yepe atomboli mongongo koloba ete M23 ezali bongo bato ya Kagame de bakoboma bakongomani kasi na likambo wana est-ce que esengeli lisusu mwana mboka Antoine Tshilombo Félix azonga lisusu na Angola po ete bakene lisusu koyokana po ete boteli bongo ministre ya Angola tomboli mongongo alobi bayokalaki te po na likambo cesser les faits balobaki eloko moko te kasi bango balobaki nini po ete mwana mboka Félix asisaki réunion ta bemaki na nkanda po ete boyokali bozali malamu te pe Kagame atombolaki mongongo na miso ya Lorenzo koloba ete ye esengeli Félix apesa ye biloko bango bayokalaki na bokonzi nini esengeli na bakongomani basala na koyoka kama makambo wana nyonso est-ce que totikala kaka na kolela maponami
oyo tokoyeba te soki ekozala po ete mboka yali na etumba tosala sikoyo nini bakongomani biso na bino tosangisa makanisi pamba te ezali bongo ezwi likambo na moto te tolobaka pole po ete ezali chaîne ya libération mpe toyali bongo komobelela makasi ete totelema na lokola bato tolongwa na liloto po ete lelo oyo tokoloba boye babomi bongo bato 17 oyo bolobaka lokota ya français 13 personnes bakufi mpe guerre ezali bobele komokoba na ngambo ya este kasi tokomona ete bato banso to pe bakambi ekolo Congo to pe bayi politiko kimia ezali kasi bango bakokima bobele na nzela ya maponami bakokima bobele kopesaka biso simbisi to pe bilaka oyo biko kokisama te pamba te za na ngambo ya mwana mboka oyo akokamba République démocratique du Congo to pe la bayi politiko to moni bilaka biyali bibele balobaki na biso soki batie Denis na moto ya seni to ko bunde kozali lubela Denis akoti pi makamba bongwane balobaki soki ete bayoki te batosi te makambo oyo bayo poza bakopesa na bango ekozala kamo tokei na réforme awa titi baboyi ba réforme topesi ya nolengo nyonso Félix alobi akoyoka te tiki no lelo bomoni akosala bobele ya ye omoni moto mosusu na cour alongwaki ye azwi anome pasteur donc Félix pe akolamba oyo ye kuko to pe lubu oyo akopesa bino pe la 2023 oyo bino pe bokokamwa kasi lubu ya ba peuple Congo ezali nini ezali te soulèvement populaire ezali te to kata tina likambo la biso to pe to kende kaka na litengo lengo bakomema biso na ngambo babendi yo moko yebite nini wali nango posa ndeko na ngai lelo na ali koyebisa o ete telemo ali mwana etika folele mpato assalamu alaikum na ba misima nga mama jawa etika folele mpato to telema bandeko na ngai to bunda po tozwa bonsomi bwa biso tozwa malako ya Mzee Laurent Désiré Kabila alobi la biso tango to simba bibundeli inso po ete to bunda ndeko na ngai toki mambango makambo esalamaki na les 30 lumbe les 30 moleki moko na indépendance o bapesaki biso lino ya mondele moko boye kasi bimisi misolo miike na mboka na biso batambwisa ngo bipai na bipai pe boyebi bokunda minango ndenge nini lekaki kasi na sima na yango mpona kobebisa to pe kopekisa bayi kongomani na mosalo tozalaki kosala ya kokele kobima koboya ko revendiquer ndenge bolobaka lokota eli français kosala opération zéro rwandais lokolo eyaki makasi bakati nano makolo na bandeko na biso ya IDPS na boyoka lio tokomaki na yango bamemi bongo Gilles na boloko na mwana mboka Antoine Chilombo oye moko bato baye basosie baye babimisi yango libanda balobi ezali bango te ezali bongo ye mutamemaki soki babeti ntembe kabo ya l'homme pour ça tela biso ka mwa parti moke oyo ndeko na biso ya IDPS atomboli mongongo koloba yete bango moko balobi ete Gilles na boloko ezali kabuya mutu ache bongo to kutunde na défendre nde président nde na lobby ke ba Rwandais ba koza la risée ya koluka koboma batu bakosela Gilles nde mutu asali yango mais Augustin Kabuya un secrétaire général à parti au pouvoir aleki na matinée madame Paulo Baké président de la République matondo la bilo banso la banze bolandi yango ete Félix nde mutu ache Gilles na boloko hypothèse ya ndeko la biso lobi tango moso ezali po ba Rwandais bale sauvage yango balimba batela kasi po ani babomba ena oya te to lancelete bisika bango bavandaka soko lingo protéger ndeko na faut tinde na boloko na prison makala tina nango ya linini ezali bisiko bazokende kopesa bato mayele bato babuzui bolema soko zo sala mbeba to pe ko sala bato mabe batio kuna po ete oteya mayambala mibale tango ko bimoko mamuto malamu mais siko boloko pe komi siko to ko kima ba Rwandais cela veut dire ba Rwandais ba ko konza biso tina kati anda ko la biso moko to ko ki konjimelo ko na tango to lobi peuple congolais telema katatina ele kambola yo longwa kolala longwa biyemba yemba longwa kosala makambo malongo banite poete kolo wayo ezali bongo ya kozika ezui partout dans le monde ezui ndimami na mokili mobimba kasi pasi pe mawa poete boyebi ete nation na bila libération biso to la contre te to yamba kabatu nyonso na ko yamba ndeko na biso to chemwa video na ya moke kati na wesika kasi bande ko IDPS batomoni mongo ko ba ete aner esengele zwangai balobinga nazali contre bato balekate ndeko na ngai aner yali boloko ekokanga pe bino na mikolo mizali koya biso pe aner na biso to kosambisa bino po ete bino boko bomekolo Congo ba Rwandais bako boma bino boko kotela bango bolingi biso to lobate bolingi bokanga biso monoko na lokuta Félix Antoine Chilombo mwana mboka lobaki na biso ni na tango ya Kabila alobaki bakoyi kopesa ye manda ya babale te po ete Kabila sali eloko te anyoko abomi kasi na tango ya Kabila ya Félix
bilan ezali boni po ete biso to pesa so maboko na manda ya babale biso kutu ba peuple congolais to linga ta maponami te po ete to sali maponami masato balei biso yango na ba Rwandais siko to ali kaka la kati ya occupation to sali kaka la kati ya boloko ya boumbu boni to ke na maponami ko pesa biso litomba te biso to lobi ete biso banso esengeli to bunde tumba to ali ko kende bongo na révolution congolaise l'opération Jeanne d'Arc opération sauvons notre Congo yango to ko loba ete bato ba soutenir biso ba pesa biso misolo po ete to tambwisa na opération ya kosunga ba mama bazwa mongate bazwa mai bango nyoso bazwa bibundeli oyo ko pesa bango makasi po ete batelema po monguna ali ko kaba monguna chelo boko pete moninga zali ko sunga ndenge na yebisaki bino ote kumvwa mutumbu kamu Yerusalema bande ko na ngai monguna ko sunga yo telelo monguna za ko ya pene na yo mpako la ko fulo pepe po eta bebisa yo bala la bilaka botelema bala la ilonga botelema to bunde tumba na biso tango ekoki to tika ko pesa maboko na baloki pe ba yini ya République démocratique du Congo le 30 juin to so ki lipanda le 30 juin makambo mazali ndongo lelo IGF akokele koluka nani ale mbongo producteur nani a détourné mbongo to yebisa ki bilo nini bandeko to ali na motema likudete kasi to kolela pasi tala instrument uteke États-Unis d'Amérique son oyebimisa bandeko langai so ya cabinet botala balanga nzembo basala succès kasi yembeli na bango ndeko basakala kala mabele te likambo ya mabele sangwema likambo ya mabele ya bakoko mabele ba peuple bakolela mabele makila tango nyonso mabele kokunda bato mabele kolela bakobo makongomani kasi yo congolais lobi o trahi nation wenge musique maison mère 4x4 bobo nde basaki nyai lelo justice IGF ye wala telemi détournement ya misolo kasi bakosunga FARDC bo moni ndenge nini bato bako boma FARDC po ete zale mpuisa ebunde tumba te bomoni bango e bongo bo pesa bango maboko mikolo mezali koya peuple atelemi alobi soutenons FARDC to telemi ministre intérieur alobi soki la moni moto alati bilamba ya ba soldat bokanga bango est-ce que Pentagone ezalaka ya ba soldat tala maele mabe intimidation bandi bokanga Jules bobwaka na potopoto bobwaka na boloko bobeta efimbo po ete yende mutalobaki te peuple tolobaki bango ne bamoni ke baba congolais polo ni soki totomboli bilo bosepeli soki tolobi bo solo place bokoyi na mbeba to komi bato mabe kaka monoko oyo ekumisaki yo na maboko ebetelaki yo maboko me baboko wana lobi ekoboma yo boni congolais ali moto mabe boye toyembaki elongo tobinaki elongo ntango tomoni mbeba tolakisa te ebongo tina liloba ya nzambe kati na Congo ezali nini Congo ezali pays laïque na nini yali pays ya lokuta po ete biso moko tolingi ata nzambe yango te pona nini balakisa oke mabe ezali boye tambola na sembo yo moni mabe lelo likambo to koloba nani abomi biso nani apandi biso nani akosala biso mabe biyano epai na bino soki peza bolingaki okolo pe boali pour libération bande kolanga concert ebetami kasi balobi misolo ebungi Congo ebungi saka misolo o balobi to ko soutenir FARDC cela veut dire fallait que bo chamo to la bapinga tele mana réceptionner yango botala ezalaki kaka eloko mpola koetufe biso peuple congolais bundate bokeba na biloko ezosepelisa bino na nsima kaka bato oyo bakotaki na kati toyoka nini balobaki ebongo tozonga nsima musique eza bien te oh musique eza bien te ndenge nini kafali ah mais bamama bobimi mpona nini sorti tozoyeba te babimi mpona nini concert ese bandi te bandi nanu te boyoki bango babandi kolela concurrence eboti balobi tokozela na biso fali aya kobetela stade ntango mosusu alongola makambo ya bosoto euti kosalama fali nde bomoni ndenge nini bokokotisa biso na bolema na politique ya bamonya Rwanda est-ce que likambo ya le 30 juin ezalaki likambo oyo congolais azwango na individualité to esengelaki congolais alata mpili akanisa bapatriage babunda etumba sabotage makila ya bato tozwa lipanda na makila ezalaki kado te ezalaki eloko to meritaki kasi boni me ndele bazongisa biso sula baumbu lokola bango bapesaki biso kado bongo bato bakufa bampolo baokito babamba bato baike bakufelaki nini ndeko la ngai
bakingotolo baliwa babango banzeza landu bato wana nyonso babundaki bobele tumba ya pamba do ba mémoire na bango ezalaka ya kotelenga na bazanga bangelo toza kohonoré bango ata mokolo moko te mpe politike wana ezali kokoba ti kino lelo bato babundeli élection ya 2028 e ya 2018 bato wana bakei pamba bazangi bangelo toleli bango malamu te mpe bato wana bakokufa tobandi kozelisa bango na mikolo mizali koya bandekolanga bapeuple congolais motema nini oyo congolais azali na yango boni bato na mayele bakokoma bato na bolema yango la bomoni chaîne na bino ya libération mana na nga na kunyando na ngai kuna na États-Unis d'Amérique tala ndenge tokobeta mbela ekipe epola te tala ndenge tokoloba na bino ete botelema mokonzi na Angleterre tala tokoloba ete ekipe asutien papa Mikaele botelema moto nyonso mikanga ceinture tya loboko po ete bosoutenir opération Sauve le Congo, opération Jeanne d'Arc et Maman Célestine Maman Vava Jolie qui est dit li passe la nga ino ya se ante live la patrie ou la mort nous vaincrons papa Alfred et na Maman Clarisse totele mebiso banso to bunde tumba ya Congo bandeko na ngai Rwanda ko iko sakana na Congo te superficie ya Rwanda ezali superficie ya Katako mboka o papa na lobaki kabu ya lompuisa zongselanga mwa moke botala ezali ata Kinshasa te kasi ezali bongo la province na biso ya Sankuru botala ke Rwanda ezali na Sankuru Kabila cha Kabuya na bengo ata Kabila moto na bolema bolimbisi mwa moke kabu ya lompuisa cha bongo tozonga 346 km². 26 000. Donc tu as la superficie du Rwanda. Voilà. Tu es à je pas compris. Je parle sérieusement, mais c'est quand tu es chez le président pour la Kagame. Sauf que toi tu as la forêt, lui n'a rien. Voilà. Ça va conflit l'équipe dans le territoire de Lomela. Ezalanga Lomela, ezalanga Kinshasa. Moto Liboso, Baya Kobenga, ezalanga. Donc Lomela, 26 000 km. 26 000 km, 346 km². Donc c'est le territoire le plus vaste du Sankuru. Président, la question, merci. Boyoki maloba ya tata alobi mboka na yeza la superficie ya Rwanda kasi Rwanda kokota bongo na Congo mbala boni po ete superficie ya Rwanda ezali bobele mwa territoire moke e ali atako province te me moto wana abangisa biso soki totindika bato ya Sankuru babomi Rwanda te basilisi bango me moto wana akobangisa biso mpona nini bapesi ye maboko mpe okongole ndimi kosoutenir ye tala lolengo kosoutenir ye mpo ndeko lobilanga mama océan olobaka mpe bien akosoutenir ye ndenge nini ndeko langa ntango yo okosoutenir Kabila ntango yo okosoutenir Kabila ndeko langa n'est-ce pas osoutenir barwandais ntango yo okei kopesa Félix Baboko lelo lobi muku antombolo n'est-ce pas soutenir ba Rwandais ndeko yo tuninga pona nini mais Félix Kasakenda ki deal nanani c'est là où les bas blessent bilo moko bolobaka loko teli français soka sala ki ata deal na bandeko na ye tango alamuk alobaki soki bolingi changement ya solo changement on a kombolango Martin Fayulu azaki congolais apesa ki coup de pouce na ye mais lelo alingaka azala ta premier ministre mais lelo alingaka azala ta nani président ya Sénat alingaka azalaka na poste kitoko na mboka na ye histoire na ye alingaki akotikala parce que aboyi to nyokwama apesi maboko na victoire mais bango nyonso lelo mais elubela oyo ekoteli biso lelo babemba bakende basala boye mata ba Moïse Katumbi balingai basala kindoki ya makasi boye to babimisi lelo mais onkelaki olofela moto aboma tata na ngai moto oyo atindika tata na ngai akele kokufa toyebikeli wewe oza ya moto nyonso ebongo moto wana nga la solisi ndeko na ngai n'est-ce pas Martin Fayulu m'a dit du président Esidabo yango alobi ko ekosala mate. Cela veut dire que tous à la kate muta sali biso likamuto bosali pour Rwanda abosala kate.
Kabila abosala te que Félix alobaka na ye akobenga ye président te. Que Kabila zali papier. Que Kabila photo benga na ye. Ndeko nanga maloba wana Kabila zana ona mutu. Peut-être Félix abosana. Et Kabila abosali te. Kabila lobaki na koboma Félix na mandoki te na kobomena mobeko le konzi tala bisika memi. Asimbisi contre mire. Alobi ngai soki na sali bakolobanga ponga la zala besoin Congo. Alobaki comprenez ma passion. Je dirais pas comme Mobutu. Pour Mobutu alobaki comprenez mon émotion. Ça veut dire comment qu'il a souka. Mais il y a comprendre passion pour la République démocratique du Congo. Cela veut dire accueillir Makozonga. Après c'est qu'à chauffer les kits. Et aujourd'hui, Azakoya Poisonga. Poisonga Salinine. Abina Kota la Katia Lamuka. Parti Oyo et les a soudés. Équipe Oyo Sala qui force. Hein? Et ça qui parti, ça qui plateforme, s'il vous plaît. Oyo et qui soudé. Muzitu. Na Fayulu. Alobi force la bango sous pour barasa ta province moko. Mais hélas. Politique a divisé pour mieux régner. Nanya za cause ya kopanza la muka lelo soki toza bato a vérité. Na mona bino bonga na koya koloba la mikolo mizali ko ya poete na komina suka. Nazoke le bobele ko sensibiliser. Ko bela ba mama ya moto mojali. Ko tikela bango mai, mwengbele poete lobi etumbala biso. Biso banso mutazwa te ona zala nzala. Ona ni loka kolia te poete biso banso tokanga liso mombembe te libumu ya biso mitonda. Tokinda poete to bimana nzela bande kolanga nani azali cause to eloko nini ton kangi nini o ekoti lelo pour séparer la moka. Son excellence honoraire à cause de la candidat Martin Fayulu m'a dit du président est décidé na congrès la bango à cause de la candidat et candidat commun ya la moka. Nous sommes sûrs qu'à cause de là je ne pense pas. Cela veut dire tokotindi kana o candidat oyo candidat na simana yango toye ko sala bloc po ete toyo kana naloba bande kolanga ina sakola na panza po ete moteme zolo balanga loba inyo sacré et ke ibongo la kokufa kasi ba ko bota mona mususu oyo akoya lobi na ntongo tokotala pela ko pesa bino kombo na yango pe makamu na yango nyoso inyo sacré bye bye liki bampaka bapanzani ba ko bota sikoyo mwana po balingaki mwana wana za bloc patriotique kasi na ngolo ya Nzambe tata mwana bimi bolema akufi avant mbotama kasi oyo koya sikoyo peuple congolais soko kinga malamu te Vital Kamerhe premier ministre ba démission eko pesama kasi mwana mboka olingi to tika la kati ya théâtre to olingi to sala nini to pesa maboko IGF tata ingeti bosala malamu na mboka po lobi mboke futa bino bolamu mabe oboko sala lelo biso toko bima bato mabe me kasi Nzambe mokeli akofuta ka bino linga butu ate umeli tongo ekosuka kase etana Congo ata lelo ba agresser yango ata lelo ba ko sala makambo ba ko sala kasi nazali ko yebisa la bino Congo ekotika la moko pe ekokabona gate merci na Kabouya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci na Moïse Ngombi misapi électrique. Merci na Papi Dieu directeur recherche stratégique et Sango Mokonzi para bemiso babiso. Merci na Bapora Mentangola no bondi abotar de bono iter émission ko komela bino. Merci na Mamour d'Angola na mokitene Florencia Matondo Mido. Merci l'équipe à soutien Océan de la presse congolaise. Merci encore une fois na Papa Michael. Merci na Maman Célestine na France toujours. Merci na Suisse wana na moni bongo mama na Jolie Nzamba pambola bino pe bana ngai. Merci na mama Dolo la Suisse, merci na mama Samuel Mabondeli, merci encore une fois na De Bruno na Autriche, merci na plus 49 la Chabienne na Aken azali bongo yemoko la Katangeze na nzela ya minuloko la Océan de la presse congolaise. Merci encore une fois la plus 49 Kila me bokela lokondo FMPK to Jundeta Lotaketumba. Merci na grand frère propre wana ma famille nanga ya Toussaint na France. Merci encore une fois bozana Angola boza telme belé ope bozolandanga basanku suba ile maba magi mombende mona poto ba telemi pe be Équateur ba telemi na mbanda ka balobi toko soutenir yo pe tozana posa oyane kangangenge. Merci encore une fois pour na mikolo mikoleka toko ya pene kangangenge bakula kalosa kwekino partout bozali bo soutenir totambola bampangi mona Congo central. Merci encore une fois na
Maman Pasteur, merci. Et papa Pasteur, maman Pasteur plutôt, papa Mapassa, merci na maman Jovi, merci encore une fois na Daniel Ngenda, merci na Toulouse, Ndekolanga. Merci na Chobo, merci encore une fois na Mama Elo, Molongani, ya Papa Toussaint, merci encore une fois la bino tout au Bolinga biso en tout cas vous allez belé na Australie, voilà na moni désiré Botuna na Maman Elisabeth Botuna, merci na Papa G3 na South Africa, merci na Potre Doudou Sambi, ma bonne toujours, merci na Guy Lompinga, hein, Père Double ya Nana Lompinga Guy, Père Merveille Kitoko, merci na famille Lompinga Nyoso, partout au Bozali, merci encore une fois na bandeko na biso Nyoso Bozo sala biso confiance tout bunde tombe ya balongi, au bolobi boko benga, bolobi boko soutenir, tout soutenir. Congo bandeko langa, Congo a un sérieux problème, ezali bongo occupation. Ce qui te réussir ko benga la Kagame, to bomi ba Rwandais, to sali bango guerre. Bato nyoso ba bomba mina sima la bango, bakokima. Pambate biso bato toza faiseur de pouvoir. Biso tozo comme ça bato puissant. Le linge to comme c'est Poutine lelo. O biso moko to sali Poutine na maboko na biso, to baniko ke no senga aide pas Poutine, c'est la honte. Parce qu'il fallait que Poutine akuta biso makasi. Si Poutine a zoninga ko aider biso lelo, alobi a koti le kamba Congo, il faut abunde la Congo, c'est parce que aibi ke minerai à Congo nde esala e bongo atele malelo États-Unis d'Amérique bangaye. Ce qui lelo Chine, ezolo ba ke kote la Congo. C'est parce que biso to sali bango puissant pour les États-Unis banga bango. Mais mingi bande konanga tozo ki une individualité, mais à ko soutenir Kabila. To keba le loko. Ce que Poutine a récompensé Kabila. To ba chinoise ba récompensé Kabila. Bozoyeba suite ko zalani. Yango biso to lobi Poutine minerais zaki ya Congo zaki ya Kabila te. Chine minerais za ya Congo za ya Kabila te. Ce qui boy ko soutenir biso ba congolais na ndé tozo benga bino to ko kata relation ya ba minerai na biso. Mais ce qui boyo ki biso bo pesi biso maboko po ete tolongola boumbu oyo Congo est Afrique centrale. Géographie et perdre sens nango pour Congo le kende d'Afrique de l'Est. Le vuno to bunda po tozala balongi. Ingeta na bana kimbango dia ntongonya. Ingeta na bampinga lelonga. Ingeta na bakolo Congo. Ingeta to bundela ekolo papa Alfred na mama Clarisse. To telema liboke papa Michael. Ba soutien nanga to telema. Équipe à soutien ya Océan du Congo partout bozali bozé belé papa nangai Jean-Paul Abenangai. Bochama boko la likambo parce que toko tombo la pe makambo ya notable Albert Dieka. Ndenge tozalaki nango po ete sengeli ba sanguinaire wana o ba bomaye to landela ba la mère mende mais procès wana sikoyo. Tango bilo boko soutenir te e ko sala malolenge nini. Ndeko akufina poison balobaki yango ba nkuma katako. Kasi sengeli to tikate batona bazala impini. Sengeli ba tout punir bango. Yango na lobi tout congolais tu as le droit de soutenir chaîne en libération. O eza chaîne le belaka bilo bosolo rien que la vérité. Tout bunde le colo, car c'est tout bunde la individualité. Ce qui est ma pour nous sauver Congo. Tout est là, mais dans lobby, soulèvement, sauvons notre pays. Opération Jeanne d'Arc. Merci na Bruno Mimbenga, ne tombalayo. Puis merci na Blaise Lumbu, ne tombalayo. Tout bunde la valeur et non tous à la bafana kwiti. Ingeta, ce qui est soit bon biso, Tokokutana, le number one océan de la presse congolaise, JKM. Nalobi bien, JKM, il est le number one océan de la presse congolaise. Likunyana Motute, bye.